Kombo na ngai mama Ndongisi Lanadine na uti na commune ya Limete quartier Kingabwa avenue Wamba numéro 15 Yesu Masia na vinanga asali miracle miracle wana eza na nzela ya manto service en manto esa maka certain vendredi nga nazala kate mutazala ka mobali na nga ngai na teka ka biloko souvent ba kilia na wenze na biso kuna ya quartier na biso basenga nga ba commande ndeti ya ba thermos e ba biloko misusu na somba ki ba thermos mi balé pona ba mama mi balé na memeli bango mama moko a réclamé thermos na ya tu o nga na memela ki e eza na moto te ça fait 3 jours a constater qu'azo sala ti azo tia na thermos ezo sila ka moto azo ngselinga thermos na nga zo thermos na yo eza na moto te na zui thermos na nga na zongi na ngona ndaku na sali ba forte déclaration na manto wana to komi vers 19h na sokoli thermos na ma ya moto na tieti wana na kata thermos to lali to lamuki vers 12h na ke na fongoli thermos na moni thermos ezo bi mamilinga na kangi na bi mama o ya boye ki thermos lo bi eza na moto te tezo kanga moto te to komi vers 16h comme d'habitude na zonga ka 16h na zongi na memi thermos na ti na la kisinga bi thermos yo lo ba keza na moto te yango yo eza na moto na seku tuti na fongoli ezo bimisa milinga ah atali abi te no kozwa thermos o te o yekomi ba komba spirituel nga bi te zo yango eza na moto ke na ngona ndaku na yo e kosala abi te na kozwa te zo ngisela nga kambungu nga bi problème eza te na zo ngisela mbungu na tomboli thermos na bandi kozonga na avancer muke pas même 2 minutes na moni mama mususu abenginga ah na zo luka thermos wana thermos yelanga na memeli mama wana thermos na la kisi thermos yango to kani pa bina za na posa thermos na sopi mais c'est ça na kati mama zui thermos na zongi nda ku ça fait 2 jours na zongi wenzi mama wana benginga bi ah thermos yo pesinga moto zo sala 3 jours yango na yoko tato la nzamba papa dayo samwe na mama Joyce miracle o nzamba lo la Jesus Christ na saka tate kati na bango na nzela service en manto thermos eza ki moto te e komi na moto na yoko temoni nzamba lo la aza malam na nzela ya manto thermos e komi ko sa e komi ko zwa moto za na ba probleme te e loko te mama wana deranger nga makasi yelanga thermos donc commande umela ki na kofuto mbongo na yonga na utaka mosika na zonga kanda ku eta funa melati na sali sacrifice na li mama thermos na pesi mama thermos bazaki mibale moko na ke na tuni thermos nezo kanga moto abezo kanga moto makasi ah bongo ya mama mususu yo kanga moto te pona ni baninga mama balobi parmi ba thermos oyo eza pe na ba thermos susu zo ya eza ya mabe eza ya mabe zo kanga moto te ya moninga zo kanga moto ayo kake kanga moto te ndele na saki ba declaration wana nga moko na sali experience wana ti evandi na moto panda 24 heures na kena la kisie aboya biza ba combat spirituel azwa te na ko comprendre ke mimbongo na nga eza combati donc diable azo combattre nde mimbongo na nga ba teke la kabiso manto te zaka inspiration ndenge saint esprit inspira ka papa dayo samwe ke sala service ya boye na kids ndenge pe salama ki le jour angwana nga kutu na sala ki te pa ya ki ka ndenge papa lungwa ki na ndaku lokweza ki moyi amema ki elata ki chapeau le papa da ya déclarer elo koni soto zana ngo comme point de contact papa a préféré ki a lungo la chapeau wana asimba ki a se pe ki a tia manto na e zande chapeau wana ezaki chapeau na ki na lati sango kaka thermos na déclarer te to disita ki te nga na boye ki pe ko tomboka po eza musana nga efona za na maîtrise po na zaki pe na mbongo ne na maboko na boye ki ko tomboka loko na zaki sir na nzambe oyo nga baki te ya muso oyo e ko sala na zana ko ndima na nzela ya manto te ya muso oyo e ko sala to tomboka ki te na zo ki kana malembe nyonso tu mama na mona ki ta nga na memele te ya muso neti na fongola moni milinga na ko zwa te e bangisie te ya muso oyo azwa e pa na nga sombe pa na nga bimisa milinga te nga na zongi na ngona ndaku na ke na tieti elali na ye ko zongi sele na poko na vers 16h amona milinga ndeni e bangise aboyi ko jabi za komba spirituel ya ko zwa ngo te po na nga na koloba bondi mila Jesus Christ comme seigneur et sauveur azan zambo azana makoki nyoso ya ko bikisa ya ko kangola
nzambo azo sela biso ya minene azo ko épargner biso na ba danger na ba mbiscade boya boya azo bikisa ba belle boya na venir vice dans numéro 6 na commune na kalam na quartier matongé donc on a koyebisa bango merci na grâce on nzamba te kati na bango bazo sala musala makasi po ya biso même na banda ko tozo mona ba témoignage Jésus est belé ba témoignage Jésus est belé toza ben touchable toza ben touché ba tozo mona ba biloko moko don nzamba zo épargner kaka na opesa bango merci ba continuer kaka koko ba kaka ko sala musala o grâce on nzamba sali kasi na bango ya ko délivrer bato ya ko bikisa bato don nzamba ba ki c'est susu ya mingi ko leka apesa bango makasi longévité à Pambola Bango. Église Ezana Avenue Vista numéro 6, commune à Kalam, quartier Matongé.